Abonnez-vous sur notre chaîne Arrête Kilumbu Shimo Masolo eza kitoko, masolo eza wow. Kota na YouTube na yango komona nga Arrête Kilumbu Shembo na TikTok na nga Arrête Kilumbu Shembo na Instagram na nga omi abonné oyo tozali na salade totie maki totie chou pomme totie tomato awa nakalingi mbala manioko frite nasangisi na frite ya, ya pomme de terre na kati eh, bomi abonne kaka eh, kota mi abonne na Red Kilimbu Shembo TV awa toza na manioko frite na sali na pomme de terre na kati kati nasali frite awa toza na salade eza na maki ya kotokisa tomate chou pomme mwa matungulu na mayonnaise kota mi abonne mabe ayarite eza Na salade oyo baya mwasi natie tomato tomate natokisaki pomme de terre na kati mike mike natokisi maki natie mayonnaise nde nasali nasangisi okende osomba na KFC cher yango tosali te mekaka mpe kosala na ndako to bape na mwa anglais my friend for this salad I put tomato I put eggs and potato inside can you come to subscribe to my chain please it's easy it's better to KFC eh? look that Very nice. Bonjour mes amis, c'est salade est basée des choux pommés, tomates, pommes de terre et les œufs. S'il vous plaît, abonnez-vous. Et les mayonnaises, je mélange avec les mayonnaises. Abonnez-vous sur notre chaîne Arrête Kilumbu na chaîne. Eh, moi, c'est beaucoup bomi abonné na chaîne Arrête Kilumbu TV. Bomoni salade do. Muya moi, il faut pas ko sala salade. Zaka koyamba ka matembele, kokalinga ndakala après wana okolamba noni matembele okalingi ndakala olie oye kosala mwa salade opesi bana opesi papa mpe alie na bandeko baka kotolo bapaya eza te kaka mikolo nyonso kaka oyebaka kosala salade te mosolo okende kosomba kaka salade na na bakepsi na baangry jack yo moko okoka kosala te ezalaka easy salade ezalaka easy eza bamodele ebele okuta eza yango simple ata yo mwasi oyo ekola te okosala na yo na kati ya salade na yango nasalaki na bandi na ebandeli te mpo toza mpe mwa biso okipe trop nde nasalaki yango na bino koexplike kaka na kati ya salade na yango oyo bomoni oyo oh, tomate ya mbuma nakataki tomate ya mbuma mpo na sala bandaki kolia mibale ya mike mike natokisaki maki na ngai nasisi ntango ebeli na kati yango mike mike natokisaki pomme de terre na ngai na kati yango mike mike natia yango na kati ya salade oyo donc base ya salade oyo ezali ezokende na pomme ezokende na nini na chou pomme chou pomme wana nakataki mike mike nazwi na tie siko maki na yango nakataki mike mike natokisaki nazwi tomate na ngai nakati mike mike soki okolinga mpe kotia matungulu soki batiaka matungulu okati mpe matungulu no otie mike mike ozwi sikoyo ntango okosilisa omelange yango na mayonnaise otie mayonnaise ça dépend ya qualité ya mayonnaise okolinga otie yango na mayonnaise ça dépend ya qualité okolinga ya mayonnaise okotia na lambola na moke ah. ta mosusu kotie ozwi obaloli osangisi yango esika moko opesi bana basi kolia so bafufu soki banini opesi bango balie hmm, bokotaka bomi abonne bosubscribe bato anglais muke kujiabone bato ya swahili bwelani kujiabone mu chaîne yangu minoko yango somo nakalingaki mpe mo manioc frite neti eza yango dimanche bomoni yango wana manioc frite na ngai mpe nakolia na yango nakolia na ngai yango nakokalingi mwa nyama mwa mbisi ezali et surtout tolie mokolo mpe eleki yebaka kosalaka salade basalade eza modele ebele na kati oyo mpo soki olinga mpe kotia carotte ça dépend yo okolinga kotia petit pois ça dépend yo oyo kosangisa na mayonnaise ça dépend yo eza easy olioka esomba ya kepsi oyo kuta eleki na ya kepsi kitoko obebisa 10 dollar 8 dollar mpona boite ya boye boite ya boye ya mayonnaise ya, ya, ya nini ya, ya salade salade eza très important faut kosalaka yango baya mwasi bokota nde bomi abonne Ok, na suki na sope olinga kotia pilipili kaka o oh, merci bye. Oh, bato mosusu mpo basala salade eza mpasi okoka ke e salade ezalaka biloko na biso te eza bamindele ya biso te salade eza motu nyonso eza mpe mpo na digestion KFC esi eyeba o ba restaurant nyonso esi boke mama na soko ye papa na soko bayaka kaka kosomba salade mpo boyeba kosala te bongo mosusu mwana abali mondele mondele aye kovisite abi nalingi kaka salade okosala ndeni toyekolaka biso tozoyekola. Kota kota na ba YouTube koma kaka salade okomona ba modèle ebele koma olobaka te ke eh ba salade eza ba mindele. Non non, okozala na feti, fete ya mariage na yo, fete ya mariage ya bana, okolamba biloko mais salade ekozanga te mpo oza na poto, oza na ba mindele bakoka kolia ata na Congo mpe bato ebongo balia mpe salade. Fete ezali osali salade eza te, eza bato mwindu wana biloko na biso te tobesana yango te. Non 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 non, mi abonné, ok. Mbisi yango wana tozotumba. Yoka kotoka, yoka mikate mwana nde azosala. Botala age ya mwana oyo abeta pata mikate eh? Bandeko bomi abone. Eh, tozotumba nyama kaka ya libala bandeko, mikate. Mwasi nyama yango wana taba ya Australie, bomoni nazosala yango ya bokota bongo ya bone na arrête plus lushemo ke na YouTube na nga mi abonné. Donc tozosala makambo ya libala, bamikate yango wana tozolambalamba. Bana mare babone na nga, nazolamba lelo mayebo amai na otiaka mbisi ya kokauka yango oyo mayebo oyo na mosusu na osangise ntango ekobela na kolakisa bino. Naza bise moyen nasala émission eza te kitoko wapi ta mayebo eza nango mayebo ya kokauka te, oyo ya matoi te, eza mayebo moko ya fresh. Bomoni yango beki eza fresh na oyo modèle oyo naosangisa modèle mibale akokesana. Bokota bomi abonné par Ekilu Mushimu na YouTube, na TikTok na nga mpe ya fresh mpenza. Oyo asuivre mayebo na biso mama, naza mwa pressé na oke mosala. Mayebo na ngai natiaki mbisi ya kokauka, nasala yango na mafuta mbila moke na l'huile moke. Eza mayebo ya fresh eutimba mona bilanga. Soki olingi otya pilipili otie, ngai na kotia te mpo naza na bato balia pilipili te. Bokota bomi bandeko, mbisi tobengi solo mwa biso nosala mbisi moko kitoko elengi. Otia kaka mwa mungwa ma ai moke, otie mwa osala, otie mwa l'huile d'olive moke, otumbi kitoko makasi. Ezalaka mpe cher, mbisi moko cher awa, esenga biloko mingi te. Suivre mbisi na biso yango, totie kaka mafuta mwa mungwa ma ai yango. Sikoyo tolingi okende na etape ya kotuma yango, mena kotuma yango na kati ya machine oyo. Yango wana nazotia po machine oyo etumbaka mpe kitoko awa. Yango wana natia yango na kati ya machine. Bato mosusu bakomituna papier nini natie. Papier oyo ezalaka mpe bien soki ozotumba biloko, okoki kotia ata likolo ya sani. Soki okalingi ata bafrite, soso, okotia papier mpo mafuta ekolia na kati. Bozala nalakisa bino nde nazo awa nazotumba mwa ngulu na ngai. Natiaki pilipili, mwa ai, mwa tangawisi, nasukolaki yango na mai ya moto avant nalamba. Soki toza na ndako tolambaka na biso bilambalamba, mpo toza na ntango kolamba te mpe ya kolia te. Naotumba kote oyo mpe naosala liboke. Donc ntango nakotumba yango, nakolakisa bino ndenge esengaka biloko mingi te. L'huile d'olive moke, mwa mungwa moke na nde mwa citron moke, otia yango otumbi, eza pete. Mbisi moko cher ya biso na Australie, bamindele balela yango cher makasi. Mbisi moko kitoko elengi owa. Nakangi mbisi na ngai awa. Sikoyo nakomi kolamba, nazotia combien de minutes nakolambela. Ntango ekobela natia ata na 60 minutes, nakolakisa bino yango. Ntango ekobela nakolakisa bino. Mbisi natie mwa babola libanda moke, naotokisa liboke na ngai, natie crevette na mbisi akokaka liboke ya mbika mwa kotumba mpe yango wana. Naza na ndako, donc il faut nalamba bilambalamba. Donc liboko nalakisa bino ntango ekobela, bokomona liboke ya mbika oyo nasangisi na bisa kokauka na crevette na kati, pilipili. Kutu soki oliaka na yo te, komeka na yo te. Nakolakisa bino kata na kofungola. Ntango kobela nakanga yango na makasa na papier aluminium oyo ezotoka mo ndenge ezotoka na babola libanda. Bomi abonné na Red Kimushi, bokota mi abonné. Oyo mbika na ngai, liboke natiaki crevette na mbika. Botala moto, bandeko, mpona nalakisa bino mpasi moto eza makasi. Bomona kaka yango nazofungola, moto makasi. Nakolakisa bino baya mwasi liboke na ngai yango oyo. Bomoni yango ndenge ebimi, eza kokangama awa boye. Napanzi bapapier natiaki na kati liboke yango oyo, crevette na kati ebongi. Ntango nakokata lisusu nalakisa bino. Bomi ya liboko moko nazokanga fufu na chasse oyo, po esila moto te. Nakotia na thermos, nsima nakotia na aluminium. Nakolakisa bino nde nakotia na aluminium. Awa nazokanga yango na papier po esila moto te, nsima nakotia na aluminium. Natia na aluminium yango, nakangi deja na papier ya pembe, nasi na kati ya sikoyo nazokanga na aluminium po esila. Moto te, esila moto te mpenza, ekangama kitoko. Yango wana natia yango na thermos. Fufu yango, yango wana nakangaki yango na chasse oyo naye kokanga na aluminium. Natia yango na thermos ti lobi, ekozala kaka moto. Soki oza na thermos ya kitoko, nsima okangi makasi ti lobi, okolia bomi.